Ntango na ntango ezra kanali kambona yango awa na sena moi. Ntango ya kopema ezali, ntango ya mosala pe ezali. Soki lobilo leki ezra ki ntango ya kopema, sasa epi eleko ya mosala esila ki kobanda. Tika tuyebise na binote, mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo, vice-premier ministre, ministre ya défense nationale pe ancien combattant, Asila kiko banda mosala po ya kolukabola mupe sengo ya bana banso ya Republique Démocratique du Congo. Tarakate mokolo malobi moleki, prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo singa ya pakebo, ayamba kiwe sike ya mosala, ntuma wa ekolo Espagne o ya zwami na mosala, o ekolo nsomi ya Congo, ndeko Carlos Roble. Boye bwa ntuma wa ekolo Espagne bilu ya Jean-Pierre Bemba Gombo, ezra kipo na kopesa na ye longonya, na ndenge ya sila kiko pona mampo ya kokamba ministère ya défense nationale pe ya sien combattant ya Congo démocratique. Ntoma wa ekolo Espagne na yebisaki na prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombote, ebonga eyeba pesi na ye, ezali mokumba monene mpenza, kotala lolenge makambo mazali koleka lelo, na etande mobimba ya ekolo mingi mpenza, omo nyele ma République démocratique du Congo. Se olibakumei, ntoma wekolo Espagne ndeko Carlos Roble, abeta kilo kolo lantina ya makambo maye, mazari koleka omo nyele ma ekolo, makambo ya mpasi pe mawa, epai wapi badongolo misyo M23, na lisungi yekolo Rwanda, bazari kosala bana ya Congo démocratique makambo ya mpasi. Olibakumei, ndeko Carlos Roble atalisa kite, bosenga boye bozali mpenza te, ekolo ya ye Espagne, ele kakosala elongo na Congo démocratique, nantina te kimia ya solo, ele kana kuzonga o etande bobimba ya ekolo. Bokutani babango babale, bobanda kimpe bosuka kimala mpenza. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Ndako oye yambaka bapa ya te ezali ndako malamu te. République démocratique du Congo ezalaki na esengo ya koyamba président ya Confédération Helvétique ndeko Alain Berset oyo asilaki kokoma na République démocratique du Congo. Boye boye nekolo ya Patrice Emery Lumumba bozalaki na tina ya kotala mpe komono ye mpenza lolenge kani makambo mazali koleka nekolo ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Talantina mokolo malobi moleki, Alain Berset azraki na masolo to na séance académique elongo na ba parlementaire yekolo Congo. Olibakumei, mwana mboka Christophe Mboso Kodiampwanga zaki maloba mpo ya kotombela onkombo ya ba parlementaire banso boye ebola mona président ya Confédération Helvétique yekolo Congo démocratique. Nansima, mokambi wa sena mwana mboka Modeste Bahati Lukwebo, atalisaki na bana mboka mosra monene moyekolo Suisse esalaka kati na molongo. Nsima ya kolobela makambo ya mpasi pe mawa maemazere koleko monyere mwa ekolo, Modeste Bahati ya sengaki na tata mokonzi ekolo Suisse te, amipesa ye mpenza nantina te kime ya solo, ezonga o ekolo Congo démocratique. Tikato kundole la binote ekolo Suisse, eko zwa mokumba ya kokamba Conseil de sécurité ya Nations Unies, osanzi ya mitano ya mobu moyeto zali na mwango. Libosio ya bantoma ya bana mboka, mkumo wekolo Suisse atalisa kite, mposa na ye zali te amona ekolo Congo démocratique ezongi na kimia. Yango dentina ya bokomi bwaye, ne ngumba goma pe Bukavu mpona kotala mpe komono ye mpenza, lolenge kani makambo mazali kotambola o etene ena ya ekolo. Nasuka ya manso, mkumo wekolo Suisse, alekaki na kotala esika eye, ba parlementaire yekolo Congo démocratique, bakole kakabongo na kosala makita mabango, kobanda na ngambo ya parlement, mpe na ngambo ya sena. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Mwana mboka Peter Kazadi, vice-premier ministre, ministre ya intérieur, sécurité mpe ya affaires coutumières, azraki libosi ya babongisi mibeko tope ba sénateur ya kolo Congo démocratique uta mokolo mwa lobi moleki. Bokebwa ye epai ena bozraki nantina ya koyanula na question orale avec débat eye sénatrice Victorine Luese asengaki na ye.
Zokande yango eselemaki lisusu te mpamba te sénateur Valentin Guerengo Vene ayebaki na kobongisa motion incidentielle. Na kati ya motion incidentielle, Valentin Guerengo ye atalisaki te question orale avec débat oyo sénatrice Victorine Luesi abongisaki yango etalaki nde Commission électorale nationale indépendante CENI. Valentin Guerengo amonaki te soki bakolobela question orale avec débat yango ezali lokola mibeko miye mikokambaka makita mabango me mibengami règlement intérieur ya chambre haute ya parlement banyati yango na makolo. Likanisi ya sénateur Valentin Guerengo Vene emonanaki malamu epai ya mokambi wa sénat mwana mboka Modeste Bahati Lukwebo. Tika tokundolela bino te sénatrice Victorine Luese alingaki koyoka ndimbola ya likambo epai ya vice premier ministre, ministre ya intérieur, sécurité pe affaires coutumières mwana mboka Peter Kazadi na ntina ya bisaleli ya CENI biye bizwamaka onte ya motuka ya ntoma to pe député Teo Kazadi nsima ya likama lelisalemaka mokolo mwantuku mibale sanza mibale mobu moye tope le 20 février 2023 nengumba Chikapa. Soki makambo manso matamboli malamu mbele likamboli yango bakuyekola yango mokolo mwalobi mozali koya lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Uta moko mwalobi moleki bana mboka mingi penza ba bazomi ngambo ya opposition ndakisa mwana mboka Martin Fayulu, Delice Sanga, Matata Ponyo pe bongo na bongo bazomi o engumba Lubumbashi na etuka okatanga po ya kobongisa mai matali lingomba ya bango. Talati na mwana mboka Jansi Matadi moko kati ya lingomba politique ebengami Union pour la Nation Congolaise UNC ya mwana mboka Vital Kamerhe ye apesaki makansi maye mpona bokutani bona bana mboka bazalini yango na engumba Lubumbashi na lolenge loye. Bosangani wana mpona bakongolais lelo ezali penda na motu ya makasi te. Bakongolais eloko bazali nango posa lelo oyo ezali kimia ezonga na mboka. Kimia ezonga na este. Ba population ya este bazonga bisika ba oyo bazali kantone na ba sita ba refugie bazongela bandako na bango po ete bavanda na kimia tango seni akosala alutsusu enrollment po na bango bazwa ba carte de lecteur. Alors soki bande kona biso Martin Fayulu oyo nabengaka president ya SID oyo ye moko akimarape parti yango ndeko Moïse Katumbi ndeko Frank Diongo na yoki de lise sanga Matata Ponyo basangani pona intérêt ya mboka basangana bapesa makanisi oyo kotomola mboka. Mais soki ezali ete baini ya Congo baza simana ya lisanga wana eza mawa pona bango. Donc lelo boye peuple congolais yambo ya maponami il faut kimia kota lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tata mokonzo ya ekolo Suisse ndeko Alain Berce azwami mobembo awa na ekolo Congo Démocratique uta mokolo malobi loleki zoka de sima ya koyamba mwana mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tata mokonzo ya ekolo Congo Démocratique zoka nde na yambo ya zaga ya lelo bazalaki bango mibale liboso bapanzi sango na tina koyanola mituna mya bango na libakumei ndeko Alain Berce asimbaki yango pona koyanola na bapanzi sango na mai mazali koleka lumunye ekolo Congo Démocratique pona tata mokonzo ya ekolo Suisse ye alobaki ete koyana ye awa na kati ekolo Congo Démocratique ezali pona kopesa solution na makambo mai mazali koleka na ekolo oyo te na boye esengeli bino mokoba na ekolo Congo Démocratique kotelema na tina kotombola mingongo na bino na communauté internationale tope kosola na bikolo biye bizwami zinga zinga na bino zoka nde na ngala ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tata mokonzo ya ekolo Congo Démocratique tango azwaki maloba ya chaki mai na munoko te azaki penza polele pona koloba ete mai mazali koleka na munye ekolo Congo Démocratique na kati ya mapinga FARDC pe batomboka M23 baye baza kozali sungu na ekolo Rwanda mbula matari ekolo Congo Démocratique akoko sola mukete na batomboki bango epa esusu akobaki pona koloba ete likola dialogue oyo esalemaka na kati ya mbula matari ekolo na batoti na basimi mandoki nde infiltration ekotaka epa na biso zoka nde na lisolo yango etali bango soki mukete lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Mokambi wa bio na bio mwana mboka Didier Kabera Litenge ngando na ngando na libongo na ye
alimbola kintina ya kokela mayali ngomba ya bio na bio na Congo Brazzaville na lolenge loye. Tom valorize ma culture na biso. Tom mekakota les liens historiques, séculaires, culturels qui nous ont toujours caractérisés depuis des temps. La dernière fois que Batwakuta n'a pas en Ngombe, il y a qu'il y a 14e siècle. Et il y a qui aussi dans le marché pour aller au Koutan. Et il y a qui dans le festival. Et Balo et Frère Congo, ou Bangui, River ou Bangui, ils allaient Maïté. Ils allaient Barabara. Batwakuta, na Congo Kinshasa, na Katis Nangambo, et pas du Rénan. Alors, on peut aller à la fin du boy. Et comme dans la période, il y a fait, ma carte, c'est un gars, ma bini, c'est même mon nom, c'est un côté. Mais mon tour, moi, quoi, à Zoki, il y a ici, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps pour nous, pour retracer un lien historique qui est là, où il y a un peu de temps depuis le 14e siècle, de la vie de Nango, de Faboni, pour vous donner une société. Tout ce qui est une mémoire racine. Parce que dans le but, on peut prendre sa culture, il y a des peuples, Oyo, Azali, en voie et à disparition. Les Ngomba Oyo, Azali, Yamolongo, Mobimane, Balobi dans le poteau, une association internationale. Et là, quand on s'en est tout ça, Azali, que Batoba adhéré. Donc, Batota, les Ngomba Oyo. Tant que moi, na bio, Aouti, Namungalangili, Aouti, na Bomongo, par exemple, Aye, Agomi, na Brazzaville, ceux qui Azali, na Pokoso. Toli kama esengeli ayeba ekuke nini akoki kobeta donc porte nini lolenge mokope soki ndeko ya bio na bio ya mobota ma ya Congo Brazzaville mona ya likuba soki ya wapi akati ngambo ya mai azui likama toli kama ekomeli ou bien akai même bisengo esengeli ayeba ke bandeko nanga bazali kuna te donc soki yo ndeko o azali mona ya bio na bio o adere na bio na bio yeba ete tango makozwa yo bio na bio à côté les mains au bel et le voilà moto moko pour n'a qu'au défendre par intérêt na biso parce que par intérêt na biso et zali kaka socioculturalité même sur le plan économique parce que il faut bio na bio baye bana tozana ma baleinière tozana ma masua mais c'est pas suffisant il faut tokoba tozala na bateau de pêche tozala na misala ebele pour l'espace ya bio na bio Nkita, Ezali, Ebele, Ebele. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Batika ki ngumba mokonje Kinshasa, pe bakatisa ki na Brazzaville la verte, mboka ya Denis Sassou Nguesso. Didier Kabela Litenge, ngandu na libongo na ye, atambola ki elongo na Claude Lola Kinyamba, Mpe emeri bandenga oyu alobakantango insote mosolo nguba. Boke babango nengumba Brazzaville, ezela kinantina ya komoni sama olulaka yankondo Alphonse Mboudoneza, oyu azela ki deuxième vice-président ya Sena ya Brazzaville, pe mokambi wa bio na bio nekolo ya Denis Sassou Nguesso, oyu mpe ya tika kinseye mikolo miuti koleka. Nzima ya kubomba nzoto ya mowei omalita, Mokambi wa bio na bio Didier Kabela Litenge alekaki na molulu ya kofandisa na ebonga ndeko Simplice Parfum ya Molende o ebonga ya kokambalisanga ya bio na bio na ngambo ya Congo Brazzaville. Tika tuyebisa na binote kwa pona maya ndeko Simplice Parfum ya Molende esalami pambate ndeko ona azali moto ya mayele, moto ya boboto, ayebi kofanda na bato. Moto ya lisanga mpe alingi zebi mingi talentina e Kabela Litenge mokonto metontu ngando na ngando na libongo na ye apesa kie makoki manso mpo ya kotambu se lisanga linene ya bio na bio nekolo ya Congo Brazzaville. Molulu yango elekaki malamu elekaki kitoko pe na esengo bandeko banso basepelaki mabina esalemaki lokola kaka bilili bizali kolakisa. Ah
solo tokolikate nsima ya Nkondo Alphonse Mbudoneza lisanga ya bio na bio nekolo ya Denis Sassou Nguesso ekokoba misana yango na ndenge ya malamu mpenza lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Peter Kazadi Kankonde, vice-premier ministre, puis ministre de l'Intérieur, puis de la Sécurité, a bandi tumba monene ya koluka lolenge ya kosili sambuteyage a wanengumba mokonde Kinshasa. Tika tuyebisa na bino te mokolo malobi moleki, moninga wa ye wa transport pe voya communication, mwana mboka Mark Ekila, atalisaki na ye mabongisi maye azena yango, po ya koluka lolenge ya kosili sambuteyage na Kinshasa. Natina ena, mwana mboka Peter Kazadi ya pesa kie la kate, akosa la manso natina telekambo ya mbuteyaj, ele kabongo na kosila pe balonga yango. Na boye bapulusi, bakozra na mosala, ya kozongi sa makambo manso na molongo. Liboso ya bapandi sango, Peter Kazadi Kankonde ya beta kilo kole po na kolobate, atonde sami na esengo mpo na le kanesiri nzenga liye, Moninga waye wa transport pe voie de communication marque kila pesi na ye ya koluka lolenge ya kosili sambuteyage lengumba mokonde Kinshasa epaye susu Peter Kazadi ya tarisakite na ngonga yoko nzela mosusu ekokoma na sens unique mpona kopesa nzela na mitukate mitambola na pete nyonso pe na nsima bakozongisa yango ndenge ezalaka. Peter Kazadi ya koba kipona kolobate, ayebi malamu lolenge ya ezalila ya basofele ekolo ya biso, baeba kulinga kamingi penza koti ya potopoto na nzela. Natina e naba polusi, bangoba kozalantango insu na mosala ya kuzongisa makambo mango na molongo. Tikato kundolo la binote, na nzela ya Conseil des ministres oyo bazalakina yango, Tata mokonte wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asenga kite mbula materi ekolo ele kana kosala manso mpona kosilisa likambo ya mbuteyage na ville province ya Kinshasa. Lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Soki na mboka na biso mobulu ezalaka makasi na nzela ezali po ete tumbu ya malonga ezrakate. Mwana mboka Peter Kazadi Kankonde, vice-premier ministre, pe ministre intérieur, pe sécurité, alobaki yango liboso ya bapande sango wapi ya talisakite, ye azali moto ya mibeko, pe moto nyonso oya kokoya na mbeba, akozo etumbu ebongi na ye. Yoka lokole. Moussala eza vraiment avancé, na banzi dans un délai très court, toko annonce yango. D'abord, avec une phase, il y a sensibilisation, pour expliquer bah, tout à travers les médias, les bah, descentes Nanzela. Mais et là, on a ligné là, a insisté. Ce qui des ordres, tous allés qu'on déplorait, nagata Kinshasa, nagata Mboka Nabiso, ils allés pour sanctions isatés. Ngai, principe nanga, ils allés fondé sur la sanction. Toko sanctionner mutunyonso oyo akobuka mibeko o toko cha nanzela. Soki sanction izate, il n'y a pas d'état du tout. Et ça, tous nos compatriotes doivent comprendre que ngai toko sanctionner oyo akoviole mibeko. Ya solo, état de droit oyo tozali koluka, ezali ndemboka oyo mibeko mizraka likolo, pe mizali kokonza mutunyonso. Lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Putulue mateki pe makala matikala ki mokolo mwalelo na Assemblée de Dieu Banga Nzambe oye zwami na Beyate na quartier Kingabwa na commune limitée awa na ville province ya Kinshasa. Mosal na Nzambe Isidore Balofefa oya zali kokamba Assemblée de Dieu Banga Nzambe na ville province ya Kinshasa abongisa ki molulu monene pona kokundola mokolo moyeli ngomba ya Assemblée de Dieu Banga Nzambe ekilamaka na prophète na Nkolo Daouda
oya tinda makina nkolo pona kopesa sango malamu na kati na mabota manso yango kobanda mokolo ya nkoto mibale na misato kino mokolo mwalelo mwankoto mibale na tuku mibale na misato ekokisi bongo mibu tuku mibale talantina bandimi ya Assemblée de Dieu banga nzambe ba yaki kati na lingomba na bango lokola kaka bilili bizare kolakisa pona kosepela kotonda nzambe kozongi salokume pai na ye na ndenge asali mosra monene na ntele ya motinda mina ye Dauda pe bandimi banso lokola bilili bizali kolakisa na kati ya misa yango esengela kina mokambi ya bio na bio mwanamboka Didier Kabela Litenge oyo babenga kaye ngandu na ngandu na libongo na ye teyako kakoza na bango elongo zoka ndi lokola azrakite mwanamboka Emery Bandenga oyo alobaka ntango isote mosolo nguba ye azalaki elongo na bandeko ya Assemblée de Dieu banga nzambe nyonso elekaki malamu mpe na esengo mosala na nzambe Isidore Bakopa Lofefa alendisaki libota na nkolo na maloba ya bomoi oyo esepelisaki bandimi banso bosimba ete Assemblée de Dieu banga nzambe awa na ville province ya Kinshasa ezali na baparoise ebele mpenza pe bazali kopesa bato maloba na bomoi oyo ezali kozongisa bato ebele mpenza na bondeko epai na nkolo milulu oyo ebandaki na kimia pe esukaki na esengo lokola kaka bilili bizali kolakisa lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Sima ya milulu miye bazalaki na yango, mosali na nzambe Isidore Bakopa Lofefa atonde sama kina esengo, pe ya beta kilo kole pona koloba boye. Biso ensemble de Dieu banga nzambe, to kumulomola kango le 14 avril ya chaque année, pona kukundola anniversaire ya mokolo nzambe ya pesa ki profete Bakopa, kukango la mokili. Yango lelo to yeko gisi 34 lelo, bana 1985 ti lelo, nde mukolo oyo to sepeli ko sala anniversaire na biso pe ko sanga na bandi minyoso to sanga na kilelo awa pona ko talisa mokili pe ko benga bo balembi baya ko rejoindre biso ke chaque année le 14 to fetaka yango lokola mo mesano bande ko basusu mpe bazanga ki malobate toyo kabango moko sima na mosusu ndenge balobaki lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana.